toyokaka mbala mingi mingi penza bato baza koloba mwana na ngai atangaka na campus d'abord campus T campus mais campus ezali université T campus ezali esika bana balalaka baliaka mais université T donc yebisa batu que mwana na ngai atangaka na université de Kinshasa. Ce qui est lobby à Tangaka na campus, c'est qu'à Tangaka te, parce que na isika wana campus, ba tangi sakabana te. Wana ya liboso. Yami balé. Tout ça l'effort. Campus. Yo lobby campus. Et puis, il faut ko bongwana, il faut ko changer. Tolobaka campus, tobanda koloba campus. Ata oza mubange, ata oza mwana muke. Eloko ami bale, batu mususu okoyoka azana 4 enfants. Eloko wana, fotu wana na yoka kango, ata na baradio minene minene oyapoto. 4 enfants. 4 enfants. Botala bien. 4 et souki nanim. Yasuka nakei na INRB na tuni bilengeo na kutikuna denge ba prononsa kae loko wana bango nyonso INRB. Kaka moko na bango nde auti kuna robi non. Bolanda ka numérique te ezali INRB. To banda ko échanger ba information wana bokomona ndenge ya kolobali falanse na biso eko bongwa. Merci.